tika yo te mitala malamu kati na yo. Est-ce que opesa mokeli na mukongo to opesa mokeli na mukongo te? Esa na bato ebele ndengo fandi na tongo ya lelo to komi pas même 9 heures mais yo fandi des choses en église. Ce qui est le problème na yo, ce qui est le problème na biso et ce soit bien noté parce que to pesi muto ke la biso mukongo accélérateur le belanga amen. Daniel abimi na libulu minu abalion ekotité et ce soit solution te problème ba classe na yo et ce soit solution te na so ya bisande komoko bisiko salo so kanga solution ya problème na yo et ça na maboko ya mutu te. Bienvenue dans votre chaîne Les Pana TV. Merci beaucoup d'être branché, scotché dans la chaîne Nabino. Lelo lisusu toye libino suite des fins. Moi d'août c'est ça qui moi mon côté ça qui bénit vraiment à travers notre papa Les Pana. Je reste ma tout à Les Pana, l'homme à son poste, l'homme des psaumes 1 un thème mon côté ça qui est trop fort. Tout ça qui bénit du début à la fin. Mais la Bible nous dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Au bandé nabiso na début même si tu es en Europe, en Asie, soyez toujours branchés, connectés à la chaîne Nabino parce que le long des suite et fin. Thème nabiso mystère d'homme. Avec Mystère d'homme nabiso papa même ça continuer ko décortiquer en lelo et suite fin yo oyo bandaki nabiso na début ozali bandamboko en tout cas ko zapete émission nabino de temps de Dieu yango et lisusu et côté bino na suite fin parce que lelo 5e dimanche nabiso il y a séminaire tozawana vous voyez déjà il y a des gens qui sont là-bas baye vraiment na détermination baye vraiment na détermination ko lukanzambe ya papa nabiso apôtre je reste les Panamatuta. Nous sommes là sur l'avenue commerciale numéro 195 commune de Julie quartier 7, référence Nabiso et Zalaka, immeuble scellé. Cohésité, benga papa Nabiso, encouragez et que ça la bien makasi, restez branchés, vous ne serez jamais dessus avec les dieux de notre papa. Apôtre, je reste les Panamatuta. Je vous laisse Bolanda, comment le professeur va enseigner ses élèves, et puis surtout benga professeur. Natiki Bino Bolanda, on se retrouve à tout à l'heure. Et ça lit les 3 stratégies de sorciers pour lier les enfants de Dieu. 3 stratégies. Mayele misat oyo bandoki basalaka na yango pona ko kanga bana nzambe pona ko bwaka bango na kati ya prison. Avant bandoki bakanga mwana nzambe to babwaka mwana nzambe na prison ba utilisaka 3 mayele. Na mayele na bango misatu wana nzambe ya bomoy atalisi apôtre Jires na ye na tongo le na révélo yango 3 mayele wana bako utiliser soko tombe na mayele na bango après babwaki yo na kati ya prison le long nzambe azobimisa yo na bana no na kati ya prison mais lokola nzambe azobimisa yo na bana na prison il faut veiller likolo ya mayele ya monde de ténèbres yango tokolobela ngo ya suka pe tokosala prière pe tokosele offrande yango tosengi na mwana nzambe sikozali oyebi déjà ndenge tokobanda pe ndenge tokosilisa chaque point na biso ekozala accompagner na prière pe na ba service ya offrande pe tokozala accompagner na adoration tozali awa na groupe ya adoration ya église à dimension na frère Nesson Kikem toza na eto ko accompagner musala oyo pote zambe ya lola asela biso bikamu amen tokangi misu na biso Père d'Israël tolingi to banda liloba na yo ndo sali liloba kote na kati ya liloba oyo peuple na yo o bazali na oyo sika na o baza misika na ba o baza na bandako o matoi na bango ko fongwama lobela moko na moko peso solisa moko na moko ngai na mona na te me yokolo Yesu o mona na kati na nga o sala na maloba na nga
Nanguya ya molimo santu. Amen. Et loko ya liboso, ma sœur, mon frère, que veut dire l'homme? Mutu azanan. Ngana sa mutu. Yo pesiko fando sa mutu. Yo pesiko ozolandanga sa mutu. Mais mutu azanan. Mutu, l'homme veut dire certaines créatures de Dieu. Mutu tout court. Azali et loko onzambe asali. Ma soeur, mon frère, tiango na mutu na yo. Eza papa na bino tende asala yo. Mais ba parents na biso baza ba canal. Onzambe asala ki poto bimana mokili. Mais tiana mutu na yo, mutu asala yo azali. Soki mutu oyo abibisa kyo na mokila kufa, mais mutu oyo akela yo aza. Soki lelo ba problème na biso ezo soit bien noté parce que to pesi mutu akela biso mukongo. Soki bitumba na biso lelo ezo rumela parce que to pesi mutu akela biso mukongo. Soki lelo tozo soit bien noté na mituna na biso. Peut-être si ko fandi osana bitumba ya vie, osana bitumba ya kobot, osana bitumba ya santé, osana bitumba ya musala ya lipal, osana bitumba ya voyage. Soki bitumba osana yango kino lelo zo soit solution te parce que obosana mutu akela yo. Mutu akela yo asana victoire yako pesa bitumo sana fina yo. Mutu akela yo asana victoire yako pesa bitumba otelemeli bana na yo. Il suffit yako reconnaître créateur na yo. Ce qui est là ba problème ezotika yo te. Mitala malam katina yo. Est-ce que on pesa mokeli na mukongo? To pesa mokeli na mukongo te. Et ça n'a pas tout belé. N'est-ce fandi na tongo ya lelo. To comme pas même 9 heures. Mais yo fandi des choses en église. Ce qui est le problème na yo. Et ce soit solution te. Problème est ba classe na yo. Et ce soit solution te. Na so ya bisande komoko. Bisiko salo so kanga. Solution ya problème na yo. Et ça na maboko mutute. Mais solution, il y a problème à vie na yo, to ya vie ya banana yo, et ça dans ma boko, il y a moutoua ke la yo, moutoua ke la yo, comme on a l'Éternel des armées, comme on a moqué na likolo, pénancé, comme on a ensemble le Créateur. Il suffit, il y a qu'on songa et pas inaye, mbala moko repè sa solution. Liloba nzambe lobelingai et loko moko te et pas ya créateur na yo eza impossible. Soki et pas ya batu mususu eza impossible mais pas ya créateur na yo impossible existaka te. Asa na solution ya ko pesa problème na yo. Asa na solution ya ko pesa problème ya bana na yo. Il suffit ya ko reconnaître créateur na yo. Toso ya ebele na l'église. Toso vivre na mokili. Na ba problème, na ba bitumba. Mais muto za na clé ya bitumba na yo. Muto za na clé ya problème na yo, c'est le créateur de ceux de la terre. Ma soeur, mon frère, peut-être si vous allez, vous avez tout dans ma question. Seigneur, pour nani fi nanga boy. Pour nani fi abana nanga boy. Pour nani malade nanga boy, kobota nanga, misala nanga, libala nanga, ministère nanga. Vous avez plein de questions. Mais moutou a la capacité, il y a qu'on peut sans réponse. Il y a tout na yo, c'est le créateur. Pour tes créateurs, après ça, moutou na réponse. Ici, il faut ressonger là. Ce qu'on songe le créateur, on peut ça et yano. Et ça qui n'a moutou moko, papa moko na Bible, a tout ni nzambe, pour na nini, na famille na biso, qui mobola, et sont dominés biso. Et ça qui n'a papa moko na Bible, a tout na qui m'ont tourné pour la famille na ye. Alors, Seigneur, pour na ni la famille na biso,
qui mobola konsange so dominer. Mais le créateur peut ça qu'il y a non. Le créateur a yebisi kende na chambre ya tata na yo. Tala na sambe to tata na yo. Okomona nzungu akindokesa wana. Na nzela ya nzungu akindoki wana ndeso mema pauvreté na famille. Renverser yango pauvreté kotika famille. Mbala moko jede yo telemi. Akoti na chambre ya tata akeko balola nzungu wana. Na yabisi ndeko moko na tongo ya lelo soko songeli nzambe akopesa réponse na mituna na yo. Akolakisa yo bisika souffrance nezo uta. Akolakisa yo bisika stérilité na yo, bisika maladie, bisika difficulté wana nezo uta. Zongela le créateur na yo. Et ça n'a pas tout. Ça n'a pas une église. Mais kati na ye. Après ça, des gens ensemble au Congo. Ma soeur, mon frère, ceux qui ont apporté na telemi liboso na yo, na lobi ke ngane na pesa ka solution na kosi. Pote li loba ensemble lobi ete punda abongisa mi pona mokolo ya bitumba. Mais délivrance et bandaka et pas ensemble. Yaya kokangola mana yo, esa na maboko ya famille na yo te, esa na maboko ya bato quartier te, esa na maboko ya belle famille te, mais kokangola mana yo, esa na maboko ya le créateur. Le créateur, c'est lui Jésus-Christ de Nazareth. Soko songali nzambe, nzamba kosonga na famille no kopesa solution. Eloko moko te, ekoki kolekela nzambe. Et là, comme côté, il y a vie na yo, et qu'on qui ensemble. Alléluia. Tout ce qui est le kotanga, dans le livre, il y a Daniel. Daniel, chapitre 6, le verset 16. Daniel, chapitre 6, le verset 16. Tout ce qui respecte le bail ensemble. T'as les bandes de la console de l'ensemble. Quand on a hôtel, les mots respecter le bail ensemble. Yango wane so la songeli déjà nzambe parce que muto songeli nzambe te ako préférer afanane na kit ako honorer nzambe te totank. Daniel chapitre 6 verset 16, nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Alors le roi donna l'ordre qu'on amena Daniel et qu'on le jeta dans la fosse aux lions. Le roi prit la parole et dit à Daniel: puisse ton Dieu que tu sers avec persévérance te délivrer par Seigneur. Daniel chapitre 6, le verset 23. Daniel 6, verset 23, nous lisons au nom du Seigneur. Tu t'es levé contre le Seigneur des cieux, les vases de sa maison ont été emportés devant toi, et vous êtes servis pour boire du vin, toi et tes grands, tes femmes, des concubines, tu as loué les dettes d'argent. Daniel chapitre 6, le verset 23. Alors le roi fut très joyeux et il ordonna qu'on fît sortir Daniel de la fosse. Daniel fut retiré de la fosse et on ne trouva sur lui aucune blessure parce qu'il avait eu confiance en Dieu. Daniel chapitre 6, le verset 24. Le roi ordonna que ces hommes qui avaient accusé Daniel fussent amenés et jetés dans la fosse aux lions, et leurs enfants et leurs femmes, avec qu'ils fassent parvenir au fond de la fosse, les lions les saisirent, les brisèrent, tous leurs os. Merci, Lilo Bansambe. Tovandi. Alléluia. Lobelanga amena bien. Yaya to uti kotanga livre ya Daniel. Tobandi Daniel chapitre 6 na 16 na 24. Liloba ensemble lobi boye. Esalaki na mokonzi moko na Babylone. Mokonzi wana aponaki Daniel comme conseiller spirituel. Oh là là. Tout na fois est-ce que c'est un conseiller spirituel? Tout naye. Alléluia. Ce qu'on a un conseiller juridique, il y a que chaque fin du mois, il faut foutailler. Ce qu'on a un conseiller médical, chaque fin du mois, il faut foutailler. Mais ce qu'on a un conseiller spirituel, aux ans salaire, il y a que foutailler. Alléluia. Balobiate, mon conseiller à Babylone.
azalaki na ba conseiller juridique, azalaki na ba conseiller médical ba oponele biloko kolia, azalaki na ba conseiller kilikili. Mais atali na molimo ayaki ko soit conseiller spirituel. Yaya na kati na vie de toso vivre boy. Tosa na détend. Tosa na ta ya molimo, tosa pe na ta ya nzoto. Tosa na ta oyo so monana na oyo so monana te. Na kati ya bo moto, ozali bien entouré, bien encadré. Osa na ba conseiller kilikili. Motuna na ngazali est-ce que na molimo ozaka pe na conseiller. Nana pesa ko conseil na spiritualité na yo. Mais balobi roi ya Babylone azalaki na conseiller spirituel na ezaki Daniel. Daniel azopesa roi ya Babylone ba conseil spirituel, ba art spirituel. Azoyebisa mokonzi liloba nzambe lobi boy sala boy okolonga. Ko sala boy ete okoshuwe. Mais yo esi go fandi o sala kalikambo apo okomona pasteur na yo. Mais liloba nzambe lobi mutu nyonso abanaka na nzambe atambonge ye atamikakatano ye lokola bandi na nga nzambe na kolongisa ye kaka. Soki yo longaka te, soki yo eshuwaka na vie parce que osanga conseiller spirituel. Osalaka makambo na sentiment na yo, o voyageaka na sentiment na yo, obala na sentiment na yo, osalaka ba projet sans consulter conseiller na yo spirituel. Yongo somona ba projet bela batu ezaka éphémère. Ba conseiller ba projet batebele et resiraka te parce que bozanga ba conseiller spirituel. Tika na tongo ya lelo apôtre Jires azala conseiller na yo lokola Daniel azaki conseiller ya roi. Oya ndimina koma conseiller na ye alobelanga amen na munen e ya tipemen nga esika na salia. Yaya liloba nzambe lobi roi apesaki Daniel confiance. Parce que on so Daniel azoloba ceux qui roi tosi abanoko na victoire. Nsoka lokola baninga ko ba conseiller misusu bazalaki bamonike mokonzi akomi na confiance à Daniel. Balobi basaleli Daniel complot. Pourquoi basaleli Daniel complot? Parce que ba remarquer Daniel akomi na confiance ya mokonzi. Alléluia. Ma sœur, mon frère, et ce qu'on fandi, ce qu'on remarqué, mutu to batu, to mokonzi na yo, a comme na confiance na yo. Oso remarqué ba parents na yo, ba comme na confiance na yo. Il faut augmenter prière parce que ba ndekono mususu, ba ko sepela terre parce que ba monique confiance à papa et comme pas na yo. Bakoki ko bundisa yo à cause ya confiance kara ya pamba. Osu nombongo te, otongino eloko te, o acheter eloko te. Ba monika ka confiance ya papa na bino et comme kati na yo ba ko bundisa yo. Ba ko bundisa yo. Daniel a comme na confiance ya mokonzi. Ba ninga conseiller ba bundisi Daniel pour na confiance. Et ce qu'on s'allie aux ba ah ngana na suite. Ba combattre nga pourquoi? Parce que ba remarquer ba parents na yo ba za na confiance na yo. Afa ba sala likambo ba so consulter yo. Afa ba sala art ba so benga yo. Yaya ba été bande ko na yo ba ko linge lo boule. Parce que mon kilo to vivre ça na mutu na yo mutu moko te akotika la ko sepela ba to za na confiance na yo. Ba ko ki ko combattre yo seulement quand on a confiance. Alléluia. Même il a quatre le pont. Et ce qu'on fandi, ceux qui sont locataires moussous, bah moni kono le pont, après sur confiance, il y a maïna courant, il y a bah propriétaire le pont, bah locataire moussous, bah qu'on sait le complot, bah baby sa yo pour confiance en longue. Même il a quatre, il y a école, l'université.
ba collègue na yo ya classe ba remarquer ba professeur abengi afandi so liboso abi komela ngai makam bava talela ngai salela ngaboy ba élève ba collègue na classe à université ba remarquer que ba professeur ba directeur ba comme na confiance non ba collègue ba ko bundisa yo c'est le mal à confiance. Oh, le professeur a payé yo. Il fallait appeler ça misous, appeler si tu appelles si yo. Bako qui va combattre yo, na parti politique na bino, parce que leader na bino, ba continue na parti politique, ba poni yo, ba pêche confiance. Avant ba ça la projet, il y a parti politique, ba benga kayo. Ba consulta kayo ba ninga no musus ya parti politique ba mona ke ba isolé mais yo kaka ba consulta kayo ba conseiller le complot ya ngona kati na mokili soko bandi ko sentir ba supérieur ba comme ko koma na confiance na yo c'est le moment ya ko sambela 3 fois par jour c'est le moment ya ko lukanzabe na profondeur cause la tête du meilleur mais dès qu'on sentir ba supérité na yo bato basa élevé ba comme père sa yo confiance c'est le moment ya ko gumate fi de prière mais ça na bato belé aw soka comme ko senti bato comme ko père sa yo confiance apesi nzambe mukong na sa suna terre ko église té na sa suna terre ko kuta na pasteur té na sa suna terre ko benga pasteur té nyoso wana bazo sala bazo linga ete yo na nzambe connexion 4 yo na pasteur na yo connexion 4 pour baso na facilité. Yaya na église ozo sambela ozo mona pasteur na yo a comme na confiance na yo pasteur na yo a comme ko consulter yo avant ça la likam ba ninga mususu na kati na église ba remarquer ete ndeko ya mwasi ndeko mobile a comme na confiance ya pasteur to ko sala le complot to ko bundisa ye soko lukinza mbete complot na bango ko simba. Ne pas se défendre dans mon lit. Dans mon lit, mon acclamé pour Jésus. Acclamé pour les rois des rois. Nana linga kanzamba matutawa. Nana linga kanzamba dimension. Nana linga kanzamba église à dimension. Alléluia. Yango omona kaete. Ata frère ne soit na programme ya concert ndengeni. Soka yoki ata message na ngai. Daddy. Na koza la prière ko ya kusala. Yo kasi soka mona kanzambe kati na ngata ngaya. Alléluia. Le belanga amen bien. Que ça soit kokoza la ba programme ne belé. Abidadi na ko privilégié ya yo. Ma soeur mon frère, kolinga to betaka munoko kina musala nzambe luka batune ba témoigner yo. Le la roi a témoigné que Daniel a ça nzambe, nzamba Daniel a délivré na kati ya libulu. Ngape na termina vie na yo, prisonnier so bakanga yo, prisonnier so bakanga bana na yo. Lelo, zamba so ke ne ko défendre na prison wana. Lelo, zamba ko défendre bana na prison wana. Au nom de Babou ki Daniel, bakangi porte. Babi bato Babylone nyoso bakei na bandako. Mutala muki na tongo roi parce qu'alingaki Daniel mingi. Roi yé secrètement. Azobele la Daniel. Daniel. Ayoka mutu na kati ya libulu bankos. Roi rumela. Roi zala internellement. Na conseiller na zali. Zamba délivre qui Daniel a libula bankos. A délivre libosa banguna na yo. A délivre libosa ba piège nyonso. Ba piège nyonso bazotia la yo. Ba piège nyonso. Ata babu ke lombasu. Zamba délivre libosa mbasu. Ata babu ke lompesa. Zamba délivre libosa bampesa. Ata ba ke kofuno na ba tribunal. Zamba ke no défendre na ba tribunal. Et si kanyoso ba komema yo. Zamba matuta. À quel qu'on défendra yo au nom de roi hier abeleli Daniel libulu Daniel lobina libulu ke roi nazali ya bato ba okaso ko sila aussi la te bato ba c'est le chèque no ba mona ka récite na yo bato ba c'est le okwa ba mona ko saka debout
bato ba zelo na mabe ba okuta mabe wana te bato ba zela ba kango ba okanga te bato ba zela ke bato akima ba okima yo te mutu moko alongo nzamba bakisi mibale yaya orosila te parce que ça nzete lona mi pembe na mai eza na beso ba rosé yango te pote mai yango boko zo sala arrosement na sakoli na vie na yo yo ndoko mona échec banguna na yo yo ndoko mona liwa banguna na yo bonguna no moko te komona na cercueil bonguna no moko te komona na hôpital parce que en toi il y a un Dieu vivant en toi il y a un Dieu de Daniel. Daniel le bas Daniel abimi alléluia abi ah Daniel osa bafongoli alléluia bafongoli na sako na vie na yo bato baloka ke bango mo ne ba longola ko loka mawana bato bakanga ke bango mo ne ba fongola porte wana. Que l'Éternel vous bénisse. Bafongoli Daniel le bafongoli Daniel abimi Walbi oh Daniel kobanda lelo Babylone babuka ikeko na babuki kobanda lelo Babylone mobimba tondimele nzambelo na sakoli yaya esala bitumba musu nzamba permetaka po batu musu babongola mitema esala ba problème musu nzamba permetaka e comme la biso po te batu musu babongola mitema yaya bitumba nyonso zo ya pa na yo e kwesa yo te mais yo rolonga bitumba wana po te batu babongola mitema. Alléluia. Et ça qui n'a peuple encore bamoni apôtre Paul nyoka suye ba barbare zama pamba mama lormbo. Alléluia. Ba barbare ba osela venait ya nyoka ebo ma Paul nzoka nzamba permettait ki nyoka wana ayako soit apôtre Paul pour ba barbare ba changer langage pour ba barbare bandi manzambe apôtre Paul yaya na sakona fina yo ezala makamusu ezo komela yo kolela kate eza pour na gloire ya nzambe eza pour batu bandi mela nzamba matuta eza pour batu bongo la mitema kolela kate pour na problème wana. Alléluia. Daniel abimi roi yambi Daniel abi Daniel merci. Merci Daniel. Les aïna confiance na yo. Après si maman lo alobi eh bino ba konsebo ya. Alléluia. Ya na yo ki biloko ansot. Lo ba yo ka biloko. Lo ba papa nyata biloko. Nazo nyata ko accélérateur. Le belanga amen. Daniel abimi na libulu. Minu ba lion ekotité. Ba griffe ya ba lion et salemité. Ba tali Daniel ba ah c'est que Daniel a ça. Il y a ça ma kamusus. Et ça comme la biso ba chrétien et ça pote batubandi maketo ça nanzambe. Batubandi maketo ça nanzambe. Il y a na sako na vie na yo. Après problème ya vie na yo, bato arondi mako ça nanzambe. Après problème au sana yango, après situation wana, et ça na bato belé, bako bongo la mitema na bango. Kolle la ratel bo ça ba problème. Lo ba nanzambe à travers de ces problèmes, à travers de ces combats, bato ba bongo la mitema, batubandi makena ça nanzambe ya bon moji. Yaya ezala ba humiliation mususu eza ponza makitsa yote eza po batu bandima ke osambela kanzambe ya bon moyi eza bampiaka mususu eza po batu bandima ke ozana nzambe. Alléluia. Il y a d'autres combats ceux qui n'écoutent na bitu maman na fanda kana bizam o kaka fwa nzambe so biso jiresi ko bangate après bitumba oyo ezala mutu moko obongola mitemu yaya ba propriétaire nyonso ya bitumba ya vino ba obongola langage ba obongola mitema par rapport à makamuza ma osalela yo et nazo senti avant 5 mois ici là avant to comme décembre na mona bitumba mutu moko zo comme na victoire nazo mona problème mutu moko zo comme na solution nazo mona question mutu moko zo soye ya non pe nazo mona bato belé ya famille na yo ba belle famille ba ta quartier ba collègue na yo ba ko changer comportement à travers la opération miraculeuse aux ambazo pérenne na vie na yo. Oui, ozawa banani bazao banani bako yokanga ah alléluia yaya bible lobi langa liloba nzambe lobi boy roi lobi Daniel lokola nzambe no abikisi yo to tala sko bakizateur so baza pe na nzambe yaya bakizateur bazaka na nzambe te mutu nyonso
o atemonaka moninga ne mabe o azalaka échec ya moninga o asalaka ke mutu akoya libulu azaka na nzambe te ata azoparle à langue azane na badémon ne baoparlise à langue parce que badémon mpe balobaka monoko ya sika ya badémon bamusicien kutu baosala nzembo Félix ayemba monoko ya sika te yo kasi na obi Félix ya président te wazeko musicien na ye aparle à langue te oya yo eza ya bamusicien to eza ya nzambe to eza ya badémon to ezalaka ya yo moko eza parle à langue ya nzambe ezali ya badémon mpe eza ya sentiment ya nzoto ya mutu ezali so oya yo ewutaka wapi balobi ke bakisateri molimo ya bifundafunda elongwa kati na yo bifundafunda funda mpe mutu aloka yo te bazwi nani bazwi bakisateri babilokola bino bofundaki Daniel aleki na épreuve alongi bino mpe tootala so bozala nzambe masolo roi alobi te tobwakaki Daniel ye moko mais bino bakisateri bozwa basi na bango te biso bayinasa bopesa mibali na bino conseil te poto bozwa bango bozwa bana c'est-à-dire bazwi mibali bana na bakoko na banzungu na balutu na baéponge bango nyonso na sako na vie na yo mutu nyonso abunisako na vie nazwi mobali na ye nazwi mwasi na ye nazwi bana na ye nazwi bakoko na ye nazwi génération ne mobimba nabwaki bango na libulo babwaka yo nabwaki bango na prison babwaka yo bango mpe banyokoma ndenge yo mpo nyokwama maladi wana mpe ezwa bango hémoroïde wana ezwa mobali na ye ezwa mwasi na ye ezwa bana na ye le même manière yo mpo souffra le même manière bango mpe bazali ye mabeni nazoloba wa loba yoka biloko loba baba nyata lisusu bazwi yaya na zambeli na tongo lelo bakisateur na yo soki aza mwasi nazwi mobali na ye soki abota nazwi bana na ye soki aza na bakoko nazwi bakoko na ye soki aza na tv nazwi na tv na ye na balutu na ye na éponge na ye bango mpe bazosufri lokola yo mpo sufa naloba to naloba te Pharaon anyokoli Israël plus de 500 ans nzambe abiti Moïse oke libérer peuple nanga même bobima bote lokola Pharaon anyokoli peuple nanga nga pe na konyokoli na 13 signes alléluia yaya na sambeli nzamba vengeance azalaka nzamba vengeance azalaka Israël babimaki ofelete nzamba lobi na Israël lokola Pharaon anyokola kibino bobima bote nga pe fona nyokola Pharaon na mwana na ye na Egyptien nyonso nga pe na ye na vie na yo soki eza mutu moko azonyokola vie na yo alingi te yo sepe alingi te yo bote alingi te ozala na sante alingi te yo sale alingi te yo bala soki aza moko nazwi mobali na ye nazwi mwasi na ye nazwi bakoko na ye nazwi bana na ye ye mpe asufri lolenge yo mpo sufra alela lolenge mpe yo mpo lela anyokwama lolenge mpe yo nyokwama akota mpe bahopital ndenge yo mpo okota hopital azwa mpe bapota opération awa maloba ya nzambe elobi boye message oyo tozosilisa lelo ezali tala mayele misatu oyo bato ya mabe bakangaka biso pe babwaki yo na kati ya prison malamba kango ata na susiati ya quartier na bino to na prison makal na tongo bato bakoya kokende kotala yo mais soki bakangi yo na prison ya molili nena kokende kotala yo nena kokende kotikelo eloko ya kolia pote bato ya mabe babwaka mutu na prison eloko ya liboso fo baliyeye liloba nzambe lobi na biso na Luc 19:30 à 31 Yesu Kristo akomi na posa ya kokota Jerusalem alobi na kokota Jerusalem boyo te fona kota na gloire na kokota Jerusalem makolo te fona kota na mwana punda atali pembeni na ye mwana punda sa te abandi kobenga disciple mibale abandi kopesa prophétie na précision na sambali na tongo ya lelo
Nzamba pesa précision ya vie na yo. Nzamba pesa précision ya vie ya bana na yo. Nzamba bengi ba disciple alobi nazana besoin na kota Jérusalem mais na kokota ngo makolo te faut na kota na gloire. Yaya ezala bebisika mususu kokena ka bolole te. Il faut que na kembo. Il faut que na gloire. Lobelanga amen. Mwana nzambe aza bolole te. Yesu Kristo alobi na kokota Jérusalem makolo te. Il faut na kota na mwana punda. Suka saki na punda te. Abani ko pesa prophétie. Abi ba disciple. Bomoni mboka oza pembe nanga awo. Boke na mboka wana. Boko mwana punda moko bakangie na singa. Depuis mwana punda na botama na ba matela ite. Asa liye na kati ya singa. Boke nde wan bo fongola ye. Mutu akanga ye akotuna bino mutuna. Soka tuni bino bolo bake ngai na sana beso na ye. Elingi ko loba nini? Mwana punda wana sa punda te ezali yo. Esa na batu musu basa awa. Bakanga bango bandakala. Balobi mwana pundo bakangi ye na nzete bandakala. Pe mutu te amatela ye. Esa na batu ebele depuis abotama. Ti lelo atikala kosimbe sengo na fina yite. Atikala kosepela te. Na sambali na tongo ya lelo. Nzambe oyo azalaki mutu aliboso ya komata na mwana punda. Azala mutu aliboso lelo afongola fina yo. Afongola fina yo. Tala amen azopesa ngai. Sika nzamba afongola ki mwana punda afongola yo. Bakangi mwana punda na singa na nzete. Combien de bato aza awa boza ya kokanga. Tobini awa yo kalisa ngo kimbuta. Tampi. Menzo keza kimbuta teza église dimanche. Ba protocole fi ba bosani rôle na bango. Bango nyonso. Na bitala makila ndezo chauffer na nzoto na bango. Le belanga amen bien. Gardez votre poste. Que ce soit quoi, soldat, atamakele les andengeni, ya sera toujours na poste na ye. Bana oyo baza fermité. Zamba yo kela bino mao. Le belanga amen bien. Si kabatu mususu babin, mais yo binaka na poste na mabeni na lobia. Ma soeur, mon frère, pote bakanga yo. Et ça a combien de stratégies? Alléluia. Fongola matoi bien. Première stratégie, il y a monde de ténèbres. Comment? Soko komate kanga na mutu na yo. Lolo nzamba obi misabiso, tozo kene libre. Mais lobby, ce qui stratégie o esuyo ozongi. Première stratégie, ya bando ki po bakanga bana nzambe. C'est la provocation. Loba provocation. Na lingala babenge ngoma tumboli. Alléluia. Bandoki soki bazana besoin bakanga yo bakoya na tongo bakotinda mupepe ya provocation. Okomona na kati ya famille osele loko te me ba tumbola yo. Ba belle famille bazo tumbola yo. Na quartier bazo tumbola yo. Na musala na école bazo tumbola yo. Même na kati na église bazo tumbola yo. Yo moko komi ko poser ba question. Na sali le côté. Mais ndenge ni ba provoquer ngaboy. Provocation mususu koko sala mafinga. Ba komi ko finga yo dans le vide. Ba komi ko tonga yo dans le vide. Provocation nyonso wana na simanango diable abatami. Diable abatami. Yaya landa madame. Provocation ilingi ko le banini. Pousser les enfants de Dieu de faire 6 choses. Provocation lobby, tindi kabana nzambe. Basala combien makam? 6. Soko sali makambo 6, yebake bakangio. Ndengo zo bimawa. Éveillez ma casse il connaît ma provocation na famille. Éveillez ma casse il connaît ma provocation ba semek. Éveillez ma casse, il connaît ma provocation à quartier à l'école. Éveillez ma casse, il connaît la provocation à quartier l'église. Kopi mano zamba zo fongo la mona punda. Zamba zo kango la mutumoko. Mais ceux qui ont allé faible, ils ont ma provocation.
okosonga lesu na prison. Matin ya oy tokoyoka yango na 2022 na même date. Ma soeur, mon frère, provocation, elles sont même à 6 choses. Il y a d'autres provocations, ma soeur. Okoki kolanda ngote. Il y a d'autres provocations. Okoki koloba aiota. Parce que ma provocation, la plupart des provocations, derrière de toute provocation, il y a un esprit derrière. Au salé li kambote, au somo na mobile no moka comment provoquer yo. Au salé le côté moi sinon comment provoquer yo. Bana no bakoki ko provoquer yo. Le pongo fandi, église ozo ko sambela, musalo ozo kende, école, partout bako provoquer bino après cet enseignement. Mais ce cela, stratégie à liboso pour bakanga mutu et sa provocation. Ce qui le lot bakanga yo pa bandoki parce que vous êtes faible liboso ba provocation. Première effet il y a provocation. La provocation ça excite de parler. Donc quand on a Jean 19 7 à 10. Alléluia. Jean 19, 7 à 10. Dans le but, première provocation, bakoki ko provoquer mutu, pote mutu asala nini? Pote mutu asala nini? Awana liloba ya nzambe lobi na biso boye. Ba provoquer Yesu. Ba tumboli Yesu. Ba inciter Yesu. Mais Yesu atikala ki koloba te. Et ça n'a pas provocation mususu yaya. Et que quoi lumumba. Kolobate. Parce que bazo tumbolo po oloba. Bakanga yo. Alléluia. Lobi. Namoni mama abotinga yo kotalanga na ndako. Et comme na bapoko. Nazo ke nokotika ye embouteillage za makasi. Na ebisie. Maman tala mbouteillage makasi kita. Akiti asali pas même 10 minutes. Alingaka kita na ngambo. Nebise loboko te. Bo kita na loboko. Lera kiti na loboko. Basaleka dipa. Mutuka moko ye na vitesse. Bien aimé, et tout y rétroviseur nanga. Lokola mutuka zaki na libende oya zaki catch. Rétroviseur na e. Vitre longwe. Na moni muta so sala arrière. Na pensé nanga na kacha mutuka. Na yebi ete ninga zo songa bo azo ya ko s'excuser. Parce que ngana telemi na zo kitsaba. Soki na kitsaki batu na aile gauche, mutuka ngere tamponner bango. Na yebi si bango bo kita na aile gauche te bo kita aile. Dès que ba kiti ba tse dit pas, batu ba kiti tout ba moniter, mutuka ye rapide touti rétroviseur. A freiner tonton. A bandi ko sala arrière. A songi pembe nanga na kiti si vite. Nga na zo zela muto senga s'excuse. Na moni muto bandi ko tomboka. Au parquet mabe. Il faut foutre nanga vite. Nga bi seigneur tala ba provocation. Bouche be Mobutu Lumumba ekeko kol na tongi cha. Abandi ko tomboka na senti vraiment ba sauce matinga la mutu na bi o kalingelo roté. Alléluia. Nazo ya biso makambu ya solo. Amen. Eza makambu susu sauce mati lobi o kalinga Thomsoni te. Abandi ko tomboka, abandi ko loba lobi Lumumba na ko loba te. Abandi ko sala nyonso ko sala wa. Lokola azali na pyjama na bina ko kita pe te. Wana yo lobi pyjama na la tate. Ba la takakak. Lobelanga amen. Ma sœur mon frère akeko benga la police na PCR. PCR ayana ba moto ba so ki 7 so ki 10 ba kiti. Ba bisika papa est-ce que nani nabi na ko déplacer té kaka bino ne bolobi singa on a bino déplacer té yango na les phrases nanga ya sou
Alléluia. Il y a une provocation, on senti que yo mutosa na raison. On sait le côté, mais on sait que mutosa excité yo olob. Ba pese babi total choc. Bata la boy. Vitre nende elongwe. Batunyo yo siko yazo kenlebo. Yozo kenlebo. Vitre nende elongwe nde. Et tout indegeni. Yo no salerer. Yo no salibo. Ba komi ko lobela ye. Ba komo gangela ye. Menga kata na mutuka ekeko. Alléluia. Na ko ko lob. Na ko ko silika parce que na senti ba sauce so mat. Ba sauce ngonde matakande bo. Et comment tu as tué, Boaka Thompson, tué, so, tué, la vie, et l'okuta. La Boaka Thompson, te. Ah, gang. Ba pèse, ba condamné. Ba pèse, ba habité, il faut foutre le transport au son. Yo no zanator, yo sabo. Ko frère Wanazo a s'excuser, la démarrer Moutukanake. C'est-à-dire, il y a d'autres choses. Même Jésus-Christ dit que atikali ko fongola mongongo te. Et ça n'a pas kamusus. Mon bali nous a provoqué yo. Kolobate tonga sauce na ko kalinga te. Alléluia. Et ça ma provocation musus. Moi sinon koko sala yo, bana no ba koko sala yo. Kolobakate parce que ba esprit, ba so sepelate non so soit délivrance le lo. Bible lobiete bakangie lokola muyibi mais atikali kolobate ye mutazaki juste parce que ayabaki ke soki na lobi bako profiter na maloba nanga ma sœur mon frère nazo teya yo na motema mobimba pe na peso exemple na likambo esalema kinga lobi muta tutinga esika senga pardon azolinga provoquer. Pongana loba, diable a profité. Mouto ensemble en église à combat spirituel. Mouto yabi a tessa na bebitumba. Alors bagatel boso ba provocation. Kangaka munokono na musala. Kangaka munokono na église. Même na kati na église bakoki ko provoquer yo. Comme kakobimisa a i o atena munokono yo. Oyo na solo et sa théorie. Pratique et ça c'est le Liban. Et ça c'est le gars de Bakara amen et bandi. Parce que diable a tika kamutute. Ayebi ke le loto bi mona ba prison. Ayebi ke a ozelo na provocation libanda. Okoki ko bimao ko songa no ndako famille bani ko provoquer. Bata quartier na musala na église ko lobakate. Jésus-Christ a lobakate. Loba na makamu musus mais oyo mukozo senti ma finga ba provocation ne parlez pas Jésus a lobakete. Deuxième effet il y a provocation ça excite la colère. Ça excite quoi? Yaya ne fâchez pas sur d'autres provocations. Silika pam batel boso ya ba provocation. Zala mutema munene. Maîtrise kandana yo. Moi sinon koko provoquer mais aussi likité. Mon ben non koko provoquer yo. Il faut zala mutema ya océan. Lilo banzembe lobi na biso boye. Nazid chapitre 1 le verset 9 Bible lobi na biso boy le nom alam Moïse ozaki na batale belé mais ebemba Moïse ebimisi ko swan ebemba Moïse muto salala kinsambe na vinda ya mobimba mais l'era kufi nzoto na ye ba wale liango côté sata zoba na ok na nzoto nzamba zoba ngana ok ebimisi matata nana mona te na morgue ebemba muto ebimisi bitumba kuna nana mona te na famille na cimetière ebimisi bitumba ebemba Moïse ebimisa bitumba entre camp ya Nzambe na camp ya Satan. Archange Michael atuni Satan boso wole la nzoto pona nini yoka réponse à Satan parce que totiaki caractère na biso kati na ye
caractère ya kanda. Okoki kozala mosali na nzambe. Okoki kozala na batale belé. Mais loko ni nezo dominer yo kanda. Kanda. Yaya mutu ya kanda. Place non na lo le sate. Kuna za resengo na sengo sai sai. Sai sai. Na lo la tout le monde sai sai. Esengo na sengo. Esengo na sengo. Osana batale belé eloko eboma okanda. Kanda. Moïse. Mwana ya mokonzi. Moïse. Baboué qui est dans le fleuve. Moïse m'a adopté par Pharaon, pas moi na Pharaon. Moïse a kimi na mandia. Moïse a kyokoba la fille à sacrificateur. Moïse nzama bengiye. Moïse nzama lobi na kosunga yo. Moïse a sali ba miracle bimisi Israël. Mais loko bomaki Moïse ezeki défaut moko. Ezekanda. Ndango fandu wana osana ba qualité na yo. Mais on a un défaut, mon kanda, comportement, caractère, attitude, nayo. Alléluia. Tu prêches la parole bien. On se modère bien, on y est bien. On y est dans une église, on fandi. Mais l'on reçoit bon maillot, ça kanda. Yaya, on perd d'abord l'opportunité à cause de la colère. On peut ça à cause de la colère. C'est quand Zamba lobaki, Moïse n'a pas aidé yo, Zamba wana a aidé na caractère na yo wan. Osa mwana moi si mais on a dominé par la colère. Osa mwana mobile on a dominé par la colère. Nyoso sara na se akanda. Kanda no sara muke, osara mutema muke. Mutu atele akomi ko tema liboso batou. Il faut mutema ne comme le kola océan. Mouta comme qu'on dirige batou. Il faut monter mener comme encore océan. Osa a osa la mobile. Il faut monter mener comme océan. Osa moisi. Osa na moisi. Il faut comme océan il bosso moisi na yo. Mais le Bible le bien abisonine. Bako provoquer yo po osilika. Nanzela ya kanda na yo bakangi yo. Combien de batou basa awa? Bando ki bakanga bino likola biloba loba. Bando ki bakanga bino likola bisilika silika. Ba provocation mususu et ko pousse o loba biloba loba. Ba provocation mususu ya biloba loba betsa mutu fimbu. Biloba loba e kangisa mutu na prison kena makala. Bisilika silika o rate ba opportunité bele likolo ya kanda. Na yebi ser moko. Mobali naza na poto. Azo gangela na téléphone. Na yebi tako sala bo yo salite bo prani. Sera na lobi ah yo so ngo moni na ngapona voyage d'ailleurs na okata passeport na zaki na visa passeport zaki na visa fala so makabi yaken mobala zo gangele na téléphone sera zaki nsoto kan mutema muke papa tabo alléluia ozo mo ngatenga zo kiti no skit le balanga amen mabeni na lobia yo la na matei na lobate Boteni na mnoko. Lobelanga amen. Yaya. Ser wana mobala okangele na téléphone. Likam nazo lobela yo e salami na kitambo. Na leke mission ser nazo benga zo pesa requête na ye. Ma c'est mon frère. Ser alobika yo koku komone langa boyote. Poza selanga ba démarche na kele poto. D'ailleurs nazo kata passeport. Ensuite, passé pour un visa kati. Après quelques temps, à comment regretter à Soudan. Alléluia. À Soudan, vous Soudan. Alléluia. Yaya, attention, il faut contrôler tes caractères là. Il faut contrôler ma kanda na yo. Si quand Samba benganga, a fongolo mutem. On va nous maîtriser kanda. Provocation, bah qu'on provoquer yo. Osilika à travers ya kanda à travers ya kosilika wana. Troisième provocation eza ko exciter mutu abeta. Jean 19:1 yaya Bible lobi ba beti Yesu. Jean 19:1 ba bambi Yesu mais Yesu atikala kosongisate. Ma sœur, mon frère, Tolande,
Nyata biloko. Jean chapitre 19, le verset 1, nous disons au nom du Seigneur. Alors Pilate prit Jésus-Christ et le fit battre de verges. Parole du Seigneur. Amen. Pilate asali nini? Akamati Yesu asali nini? Eza musicien moko ayemba pe. Pilate akamati Yesu abeti ye. Eza nzembo moko chrétien ayemba bongo. Ah. Bakangi Yesu babeti Yesu, mais Yesu atikala ekosongisa te. Eza na ba provocation mususu ko beta te. Attention mona ke mwana mukenda so provoquer ko beta yete na simana ye ba demo baza. Ata mutozo senti ke oh asa faible. Asa faible. Papa moko na yolo sit. Azaki soda. Moi si nazaki civil. Moi ça bani ko soigner sa soldat wan. Azo benge soldat chalana. Na ko beta yo. Boya mobala fandi kimia. Mobala fandi kimia. Moi ça so provoquer ye. Azo boye quel ba jeter na tongo. Mobala comme azo éviter moi si. Basi bele basa baza na bango makasi te. Ayebi ke mobalo orobeta nga me mbanga ka ke bele ya matumboli. Basi bele so mona. Alléluia. Basi bele. Soko moni moi ça so tsaka munoko ne kabu. Aza munoko. Kolanda yete. Alléluia. Abani ko tumbo la soda wan. Soda muteme suki. Yaya. Soda côté na chambre. Moi ça l'angeti na chambre. Oh ça est le côté. Soda bimi sa ballonnette. Mba mona kingwa moi si tout. Moi ça bimi akufi. Bakanga soda na sika kenda toyeba te ba sambisa ye na terrain ya yolo site. Et si ko sali ozomona ke muto yo asa faible liboso nanga. Na koko bete na ko buke mbanga. Akoko sala mwana muke. Koko sala même âge, mais on sentit que poids na poids na ezane mon côté. Mais on tombe là, ya ko landate. Na simana ye, diable so linga kanga. Tala via soda wana, vine si là. Attention avec des provocations. Yo sa boxeur, osa sportif, mutalo tumbola yo lembele. Mbumburu. Akoya ta na bashite. Mais azobanga bakentosi na yote. Abanga ba paquet na yote. Kolanda yete. Kolanda yete. Okoko beta tambatabo. Akomi na epilepsie. Akufi. Vi na yo sani. E baby. Diable azolanda biso. Na bansela nyos. Na kingabwa awa. Kingabwa. Pasteur moko. Azolo ba serviteur moko azo déranger. Azolo ba serviteur déranger. Pasteur na so micro. Abamba serviteur wan. Et suye na mbunz. Serviteur a quoi ya koufa sur place. Bakatela pasteur na 20 ans. Na makal. Carrière à pasteur Esili. Mission à pasteur Esili. Yaya. Diable au somon na diable. Pour akanga mutu. Akoya na canal ya provocation. Alléluia. Nzambe moko lobike. Bako tumbo la bino. Meko lobate. Surtout ce qu'on pone c'est là ensemble. Nzambe pas au salé là. On consomme provocation à l'olenge na l'olenge. On m'a dit que mouton couteau sur le rana était. Mais à ce tumbo là. On voit que le bacheton. Yo qui pète. Mon pépé. Attention. Na bibeta beta. Bakoki ko provoquer pour bête. Nan c'est là que beta wana diable a kangi. Quatrième provocation. La provocation ça excite le querelle. Provocation et même à Koswana. Et ça n'a pas ma tumbo li mususu yaya Koswana te. Et Koko ça na kati na groupe na bino, na département na bino, na église, na partout aux otambola. Ba Koko provoquer yo parce que provocation et créer à Koswana. Kolinga Koswana te so ba tozo tumbola yo. Atabazo tumbola ndengeni yaya Koswana te. Évitez-la, déplace-toi. Parce que ba olinga ba provoquer yo pour yo swana pour ba kanga yo yaya.
malaba kango na prison makala bakoya rotalo soki bakanyo na butu nana koya rotala yo nana ko visiter yo et veillez sur toi monde to vanda et ça monde ba provocation oh bovandi kimia bondela nini yango no bovandi kimia balobaka lobalanga amen provocation est créée à kanini koswana vine so développer yaya na biso vérité a pas prier après Nzambe et loko sala ka muta za développer c'est l'argent alléluia o biso ko za na mbongwa atozo lia no mingi te o za na santé moko normal échange raté santé moko stable mais zanga mbong santé no comme lokola courant ya quartier na bino lingi eye lingi ekatane soki ye faible makasi nango kaka 0 non la mukatala to ça nango nini lobelanga amen monta boni monta no ya suko simba osimba combien na vie na yo mbongo ya suka mbongo ya plafond na yo osimba combien et ça n'a pas tout le monde basa depuis simba $50,000 tilelo asimba sumbongo te alléluia na sambel na poko na tongo ya lelo kobimano awa nzamba changer le lenge no ya kosimba mbongo na kasa ko lebelanga amen nzamba changer le lenge no kosimba mbongo maman moko ye samedi albi papa na okaki communiquer na koya kana comex papa na ye ko sambelanga na bi na sambeloni papa na ye ko sambelanga fond nga comex na tunie eza combien papa nzamba bi atana muke aota loboko combien papa eza à 30,000 na longoli 10 000 3,000 et tu as combien 27,000 il y a mon réseau ça calcule papa na longo 2,000 francs pour l'action de grâce et tu as combien na retourner deuxième question ozana bana combien papa 40,000 tonnes nzamba pesanga na tunye mobile no za papa de pas que na tika panzambe na yo apinir na bi mama na chambre ate on ngota risque na prière nanga amen lobelanga amen l'homme ça je vois le mal de loin yo mobile la kima yo atika no bana misal combien ça 25,000 francs congolais une semaine les ébélés ce qu'on leur en quoi dans 2 jours le banine ça m'a pas t'agir c'est ya qui pas mon sel na boyi alléluia le belanga amen a bien parce que au fait ne peut pas na bilonte pas wa koko kolia ya butu na moy na fait 5,000 francs et ça na vite na sambeli zambe na nga benganga apesa yo fa ya ba Chine ya ba Dubai ya ba conteneur ya makamba minene okoma entrepreneur munene na mboko yo okoma ya baso yo kate zamba longolo na ba commerce mike wana comme na chambre fada munene na zolobela na newa zamba fongola koteka na yo alléluia longolo ba commerce mike mutu passe na calcul au compter 1, 2, 3. Na côté ma bé. 1, 2, 3. Parce que ça mouké. Zamba pambolo na foi munene. Ya yanga na mono na makama mikete. Nga na mono na makama minene. Na biyo ozala entrepreneur munene awa. Na biyo oza une femme d'affaires na mboko yo. Ozala un homme d'affaires na mboko yo. Koza la pressé ya kote kate. Koza la pressé ya kote kate. Zela nzamba fongola makambo. Zela nzamba pesa oba moyen. Zela nzamba pesa de $5,000. Obanda commerce ba millions. Ba commerce ba Thomson na mikana au nom de Jésus. Amen. Ya ba pilipili wana. Liboke moko c'est sa famille balo yo moko calculer na bani nzambe sala pilipili. Il y a 20,000 francs au nom de Jésus. Quand on va faire amener la parole de Dieu dit la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Osons confesser en honneur comme la yo.
Yo so boulot ba commerce à combien? Yo boulot ba faire il y a combien? Yo ba faire ne za ka 10 000 francs, ba 5 000 francs. O ko avancer mon bout la boni. Olingi ba commerce ba détail one. Alléluia. Comment va grossiste? Comment mutu ozo kende Chine, Dubaï, Angleterre, au type conteneur, au vandi, bato au fond le conteneur. Bilo ka bima na conteneur na ba mituk. Ba bilo ka binemi et so bima ya so vision. Longola ba idelo na makala wana ba mipiko mikemi wan. Comment va commencer mineni? Alléluia. La foi fait ce qu'on attend et ce qu'on attend ça vient par la parole de Dieu. Ngalenza mabengi ngala bizam ko benga ngala makama mikete. Benga makama minene yango apesa nga komboke le Dieu de dimension Nzambe ya munene ya mojindo. Mutu oya zeko kangama akore marqué de pas botama atikala ko zwazemite atikala ko botate. Et ça signe que osa ko kangama. Troisième mutu oya botama na malade. Arukola na malade, les mêmes maladies wana soit que là osaki mwana muke. Osokola na malade wana, yebe que ça rukanga. Muto ya botama. Tinenga komi wana batikala ko bala ete, ata présentation ozwate. Ata tumbako bazwate. Ti maman na bino zo ba yaya, ti nazo kufa bo. Na leta super noté. Ti na oké na cercueil. Na leta veste noté. Yaya est touché na mutem. Yaya mutapesa aliba les ensemble. Et ça qui mbutate et ça ensemble. Zambe na pesa kalibal. So ka pesa libal a pesa rapé kimia. Ti ka ete anoto zokota avec sila olongo la défi à famille na yo. Olongo la défi à famille na yo. Alléluia. Quand bi changea. Bi changea. Ba robengo semeki malaboni. Malaboni ba robengo semeki. Alléluia. Ngana zolo bano ba bengo semek malaboni. Même maman a bino komo loba. Ve le blanc tiki Maman yo de biloba. Maman a bino constaté que mon balo bano ya nzote mike wana azo yate. Okomo ya na mobalo ya libumunen atuna te. Est-ce que mutune za munduki? Alléluia. Il y a un peu ça peut valeur. On a bien ceux qui battent on a bassi et belé. On a changé la bassi et s'il sera valeur. Battre on a changé la mibali pamba pamba. Mais s'il sera valeur, ça le coup muté. Et si quand nous n'avons pas fait ça, nous tout trophée rechanger mibali, il y a rechanger la bassi. Et qui dit ça le coup mou ya moutou. Yonde on soit studio on a pas le rechanger la bassi et talio. Bon mais Covid-19. Amen. Que l'Éternel vous bénisse. Ma béni na lobiao. Yango zo mo le mituka ya batu. Ezo kufa pamba po mituka muso e comme chambre froide. Alléluia. Ba mituka muso ezana mababe awu. O ma mutuka ezo rumele ezo kufa ngo kaka. E kufa na ngo pona nini? Au Kimi Hotel, au comme ça hôtel mutuka. Ma béni na lobiao wa.